Bongis 10 mètres de défenseur na bino ezala bopeto 10 mètres de défenseur na bino ezala bopeto et dit 003 loi ya mboka elobi boye ozali na ndako butu to pe magasin ozala lopango okoteka mikate libanda to ozali na magasin to oza kosala musala esika songolo to mpakala yeba kobongisa yango chaque jour 10 mètres aux alentours esika na yo ezala bopeto lelo ezali 7e journée bopeto mutu nyonso abima de 8h à 11h asala salongo kanga maison na yo sala salongo sala terrasse na yo. Son Excellence, Monsieur le coordonnateur provincial Germain Poundou Bombanza yewana kitikuna na terrain akosala salongo elongo na ba ministre ndenge na ndenge tata Jantiningo Bilambaka pe akoleka isika eye il faut ezala bopeto terrasse ezala boete au débouché bo kire terrasse na bino bo sali bo che ba salite awa po leta elongo la yango bo bongisa bo trouver ba moyen pe ya kosala nini ya kocha bopeto 10 mètres esika na bino kanga boutique na yo kanga maison na yo sala salongo kotala na misu te po ezama sekite bongisa 10 mètres de devanture na yo ndeko na ngai ezala bopeto ezala aseni bozo exemple ya mama o ndenga za ko bongisa esika na ye akotekela omoni bakonzi ndenge na ndenge cordon akin bopeto azali awa namoni pe bourgmestre na bino yeyo akomi donc eza eloko moko ya masekite simba kombo na yo bongisa 10 mètres de devanture na yo ezala aseni par yo moko ndeko na ngai bongisa 10 mètres de devanture na yo ezala bopeto ndeko na ngai coordonnateur à Kinshasa bopeto son excellence Germain Poundou Bombanza yewana azali déjà na terrain ba ministre ndenge na ndenge bazali na terrain bima liboso lopango na yo kanga biloko zali koteka bongisa 10 mètres ya devanture na yo ezala bopeto bongisa yango ezala bopeto tolingi masekite bongisa 10 mètres de devanture na yo ezala bopeto kanga maison na yo bongisa 10 mètres de devanture na yo ezala aseni par yo moko na yo ezala bopeto ndeko na ngai sala musala sala salongo tia bopeto 10 mètres de devanture na yo ezala bopeto ndeko na ngai coordonnateur à Kinshasa bopeto son excellence Germain Poundou Bombanza coordonnateur provincial yewana akiti awa elongo na bakonza ndenge na ndenge mpona kotia bopeto kanga mapana yo wana kanga yango bongisa sika na yo kanga yango sibo kanga yango mbangu kanga yango na lombangu kanga yango longola yango eza era salongo kanga yango kanga mapa wana mama eza era salongo de 8h à 11h coordonnateur à Kinshasa bopeto yeyo Germain Poundou Bombanza yeyo Gordon Germain Poundou Bombanza yeyo mama kanga malewa na yo kanga mapa na yo mama kanga yango kanga mapa na yo eza era salongo kanga yango longola mapa no na mesa longola yango mbangu sala salongo de 8h à 11h kanga mapa no biloko na yo kangama kanga yango na lombangu oyo ezali hôtel de ville ya blagite kanga yango mbangu excellence Germain Poundou Bombanza yewana omoni ye mpona kosala salongo kotia bopeto kanga malewa na yo kanga basani wana kanga yango kanga biloko nozali kotanda kuna kanga biloko na yo kanga yango kotisa yango zwa kombola excellent Germain Poundou Bombanza coordonnateur à Kinshasa bopeto azali awa elongo na cordon adjoint à Kinshasa bopeto si de Placide Kasanda bazali awa baza kosala salongo bango wana bademi konzi ya Kinshasa bopeto bango yeyo
Musala ezali kotala mama kanga malewa na yo wana sala salongo 10 mètres de devanture na yo. Ezala bopeto 10 mètres de devanture na yo ezala bopeto. Kanga biloko na yo longola bakwanga na yo longola yango sikoyo. Toko sala salongo o ezali hôtel de ville kanga yango soki tosi yango okolela. 10 mètres de devanture na yo ezala bopeto. Bongisa 10 mètres de devanture na yo ndeko na ngai. Kotia matoi mangongite lelo ezali 7e journée bopeto. Donc ça la masse équité. Il y a pas pour assainir 10 mètres de devanture na yo selon le 10003 loi ya mboka. Sala salongo ndeko na ngai. Si ya bopeto 10 mètres de devanture na yo ezala assaini par yo moko. Mama ko bima na porte boye kaka te bima na kombo sala salongo tala terrasse la bien ngeza salite. Bima na kombo bongisa yango. Tolingi lisusu basoto mbindongele te awa na Kinshasa. Bongisa esika na yo. Si ya bopeto esika na yo ezala assaini par yo moko ndeko na ngai. Ezala bopeto ezala assaini na yo moko ndeko. Bongisa yango kanga esika wana kanga biloko nyonso bozali koteka. Bon kanga yango. Soko moni aba konzi ndenge na ndenge bakitire esika oyo ezama sécurité. Salongo eza kosalema partout na Kinshasa lelo ezali bopeto. 7e journée bopeto ezali kosalema na ville province ya Kinshasa mobimba. Ndeko na ngai ko kanga maison na yo wana. Kanga yango. Kanga longola biloko no wana. Longola yango, longola ba maki na yo kanga yango mama ba maki kabine kanga yango simba kombo banda ko bongisa. Simba kombo pa u banda ko bongisa kanga maki no wana kotisa yango na kati. Coordonnateur provincial à Kinshasa bopeto excellent Germain pour Bombanza Akiti Nesikae. Akiti elongola coordonnateur adjoint Sido Placide Kassanda pona kosala bopeto. Kanga bamaki no zali koteka wana sala salongo. Sala salongo kanga biloko na sala salongo. Na lombango. Bimana kombo na yo sala salongo kanga maison. Lele zali 7e journée bopeto. Bimana kombo na yo sala salongo. Bimana kombo na yo sala salongo. 7e journée bopeto ezali lelo. Bimana kombo na yo pa usala bopeto. Si ya bopeto 10 mètres alentour na mama kanga mikate na yo bako kanga yango. Kanga maison na yo, ligablo na yo. Ndeko kanga maison téléphonique na yo wana kanga yango. Bimana kombo bongisa tala ko teko ko sala musala bosika e mo soto binonkele boy. Kanga yango kotia bato emangongite o eza hôtel de ville. Bongisa esika na yo 10 mètres de devanture na yo ezala assaini par yo moko. Lelo ezali 7e journée bopeto kanga biloko na yo awa na Wileri bo kanga biloko na bino nyonso maison kanga. Bimana kombo sala salongo. Son excellent Germain pour nous manza konda ki bopeto akiti nesika eye na ba ministre ndenge na ndenge. Soki to sui yo osambwe. Kombo le sika na yo. Edi 003 elobi boye. Ozali na ndako lopango butu to magasin église to pe hôpital, oza koteka na balabala to oza na esika songa lofro pakala ko luka musala to ko sala musala yeba ko bongisa esika na yo 10 mètres aux alentours na yo chaque jour. Ezala bopeto assaini par yo moko ndeko. Kanga biloko na yo. Kanga biloko na yo sala salongo. Rompe Wileri il faut engenga. Coordonnateur à Kinshasa bopeto excellent Germain pour nous bombanza akiti awa. Elango na ba ministre ba konzidenge na ndenge. Pona koya ko salela bino sensibilisation. Ko sensibiliser bino na likamboteli bopeto. Lelo ezali 7e journée bopeto. Bozo exemple ya papa azali kokombola. Azako bongisa ndeko nanga ozali na ndako lopango butu to pe magasin. Ti ya bopeto 10 mètres de devanture na yo. Ezala assaini par yo moko. Bongisa yango ko fongola maison te kanga maison na yo. Bimana kombo na yo ndeko. Kombola sala bopeto. Kanga maison na yo ndeko kanga maison na yo.
bongisa 10 mètres à devanture na yo ndenge bandeko ebele bazali kosala coordonnateur akiti kotia Matoi Mangongi te Simba Pau bongisa sala bopeto landa exemple ya son excellence monsieur le coordonnateur provincial Germain Pundu Bombanza ye wana na kaki asimbi kombo azali kokombola pona ko sensibiliser biso na koyeba kosala salongo epekisami koteka mai ya opir epekisami koteka mai ya opir ndeko na ngai kotia Matoi Mangongi te sala musala bongisa ndenge bandeko papa azali kosala awa esengo penza omondi kordo ya kiza sa bopeto ye wana Allô ezali ma sécurité omondi ba kontiminene bazali awa Tata ministre azali awa Tata ministre azali awa ministre ya tourisme azali awa ye wana akosala musala elongo na coordonnateur provincial akita sa bopeto excellence Germain Pundu Bombanza oyo ezali ma sécurité longola maya opire awa maya opire koteka mazu na Kinshasa te longola yango bongisa esika na yo edi 003 elobi boye edi 003 elobi boye ozali na lopango ozali na ndako boutique to pe magasin yeba kotia bopeto 10 mètres de devanture na yo ezala assaini par yo moko ndeko bomoni awa ministre national ya tourisme son excellence monsieur le ministre Yves Mbukulu aye awa elongo na coordonnateur provincial ya coordination Kinshasa bopeto ya ville ya Kinshasa excellence Germain Pundu Bombanza baye mpona kosensibilize yo kinoise mpe kinois ya koyeba kotia bopeto na kotosaka mibeko ya leta ndenge edi 003 ya lwa mboka elobi boye ozali na ndako boutique magasin to mpe hôpital ozokotenga lesika songolo to pakala yeba kotia bopeto 10 mètres aux alentours mpe ya devanture esika na yo soki leta eye ekuti bosoto mbinonkele ekokanga yo omoni awa ministre azali kosala musala ministre national ya tourisme Yves Mbukulu ye azali kosala terrasse azali kosala terrasse mpona kosensibilize yo mpona koloba na yo ke leta ezala te mpona yaka kosalela yo bopeto na esika na yo te kosensibilize yo na kotosaka mibeko ya leta yango bomoni ministre Yves Mbukulu ministre national ya tourisme ye wana azali kosala musala aza kosala bopeto aza kosala bopeto aye kosunga tata Jean Tiningo Bilambaka gouverneur ya ville province ya Kinshasa na musala kitoko mpe na lancement kitoko ya Kinshasa bopeto oyo esimbami na son excellence tata Germain Pundu Bombanza yeyo azali kokombola coordonnateur provincial ya ville ya Kinshasa excellence Germain Pundu Bombanza bazali awa mpona kosensibilize yo ndeko na koyeba kotia bopeto esika nyonso tu ozali na kotosaka mibeko ya mboka ndeko na ngai boyokanga malamu edi 003 ya lwa mboka elobi boye ozali na ndako boutique to mpe magasin ozali na lopango yeba kotia bopeto 10 mètres de devanture na yo ezala assaini par yo moko ndeko sino leta ekokanga yo soki ekuti bosoto mbinonkele bomoni excellence monsieur le ministre ya tourisme ministre national ya tourisme azali awa elongo na excellence Germain Pundu Bombanza o azali coordonnateur ya Kinshasa bopeto
azali awa mpona koassainir kolakisa bino ndenge nini ya kosakapare na opération Kinshasa Bopeto mpo Kinshasa Bopeto eza likambo na nga, likambo na yo, likambo ya kinois mpe kinoise nyonso. Yeba kotia Bopeto 10 mètres devanture na yo. Omoni awa bandeko bakobongisela bino bakolo esika oyo. Ndeko na ngai lobi soki toye tokuti basotombino nkele okangami. Kanga biloko na yo wana, kanga yango. Kanga mikate na yo wana, longola yango na lombango. Bimana kombo, bimane eloko ya musala, sala salongo. Ezali masekite. Bimana kombo na yo sala salongo. Bomoni excellence, monsieur le ministre national ya tourisme. Azali awa Yves Mbukulu, azali awa. Elongo na coordonnateur provincial ya coordination ya Kinshasa Bopeto, excellence Germain Pundu Bombanza, azali awa. Tomodi pe présence ya ndeko na ye, adjoint na ye, azali pe koya, ye wana azali koya. To sala musala, to sala salongo. Si ya Bopeto ndeko na nga zwa conscience ya kosakapare na opération Kinshasa Bopeto. Kinshasa Bopeto ezali likambo na nga, likambo na yo, likambo ya biso nyonso. Kanga maison na yo, kanga mapa na yo. Si ya Bopeto. Ah oui. Sala salongo. Ezali likambo ya blagi te. Sala musala ndeko na ngai. Ministre national ya tourisme Yves Mbukulu ye wana azako sala musala. Azali awa elongo na coordonnateur provincial ya Kinshasa Bopeto, cordon Germain Pundu Bombanza. Bazali ko sala musala. Ezali masekite eza pona ko sensibiliser yo. Basangani elongo na président ya association ya bandikape. Bazali awa pona ko soutenir Bopeto. Ebongo yo ndeko na ngai okotala na misu pona nini Simba Kombo yebaka ko bongisa esika nyonso yo ozali 10 mètres aux alentours na yo. Selon Edi 003 place oza kolukela mbongo ozala ndaku bongisa esika na yo ezala Bopeto par yo moko. Soko moni awa bandikape bazali ko sala musala. Bandikape baye ko assister cordon Germain Pundu, cordon provincial à Kinshasa Bopeto ezali masekite. Ndeko na ngai ezali blagite. Si ya Bopeto 10 mètres aux alentours ya esika na yo ezala Bopeto. Ezala assaini par yo moko ndeko. Kosala ba blagite awa nde musala ezali kosalema. Toye tourisme te awa pona kotambola metoye kosala musala pona kolakisa yo ndenge nini ya koyeba kosakapare na opération Kinshasa Bopeto. Kinshasa Bopeto eza likambo na nga, likambo na yo, likambo ya biso nyonso. Mama nalobaki kanga eloko no wana, kanga yango. Bima na kombo bakolo ndaku oyo ya alliance, bo bima na kombo libanda bapau boya kosala Bopeto liboso na bino. Awa musala pende ezali kosalema. Bomoni son excellence monsieur le ministre national ya tourisme Yves Mbukulu aye kosunga tata Jantiningo Bilambaka na musala ya Bopeto. Yeyo depuis Lingwala azali awa depuis Lingwala pona kosunga tata Jantiningo Bilambaka na musala kitoko ya Kinshasa Bopeto. Oyo coordination na yango ekambami etanke cordon provincial ya Kinshasa Bopeto na excellence Germain Pundu Bombanza ye wana azali kosala salongo. Esengo Kinois pe kinois. Boko mona abandika pepe balobi bango bakozonga nsima te. Bakoti likambo yango tata Jantiningo Bilambaka bamona ke bango pe bango sala musala ya Bopeto. Esengo te. Excellence, monsieur le ministre national ya tourisme Yves Mbukulu, ye wana na excellence Germain Pundu Bombanza, coordonnateur à Kinshasa Bopeto,
bazali ana esika eye mpona kosala salongo kolakisa yo kinoise kinois ya koyeba kotia bopeto esika nyonso tu ozali. Tomoni mpe présence ya tata bourgmestre ya biso ya Lingwala azali awa mpona kosala salongo. Batu na biso ba Croix Rouge bazongi nsima te. Association ya batu ya Lingwala bazali awa, ya brigade ya Lingwala bazali awa, bandeko nanga bandika pepe bazali awa mpona kosunga tata Jean Tiningo Bilambaka na mosala kitoko na lancement kitoko ya opération Kinshasa Bopeto. Yango bomoni excellence monsieur le ministre national ya tourisme azali awa Yves Mbukulu elongo na coordonnateur provincial ya Kinshasa Bopeto excellence Germain Pundu Bombanza bazali awa mpona kotia bopeto bango wana na ndeko papa bourgmestre ya commune eye bazali awa esengo. Merci na musala kitoko to accompagner son excellence tata Jean Tiningo Bilambaka. Excellence Yves Mbukulu accompagné la coordonnateur ya Kingo Peto Mosala Kitoko. Wana ya Lingwala solo. Merci les ennemis de la pauvreté. Moyenne par la charité bien ordonnée. Et banda de pana Yemoko. Lingwala tele Mosala Kitoko. Merci à l'initiative. Yemoko à la constitution de Banana Mosala Excellence Yves Mbukulu. L'ennemi de la pauvreté de la Mosala d'Association. Nous sommes M. Bandi. Nous avons la maman. Tala Bandi, parce que nous avons mobilisé. Nous avons la date d'inspiration. Parce que chaque jour, nous sommes en place. Nous avons la date d'inspiration. Papa Yabana. Yamasa Pété. Merci Orange, merci la Kinshasa de Peto, merci la handicapée la mission à Lingwala, toujours pembe na mokonzi, batika la kasumate. Ah oui. Son excellence, tata Germain Pundu Bombanza, coordonnateur provincial à Kinshasa Bopeto, Akitina Esika Eye, représentant légal à son excellence tata Jean Tiningo Bilambaka, excellence Germain Pundu Bombanza, coordonnateur provincial à Kinshasa Bopeto, Akiti Esika Eye, et longo na ministre national ya tourisme Yves Mbukulu bakitile esika eye mpona kosensibiliser bino lelo mokolo ya 7e journée bopeto na koyeba kosala bopeto kotia bopeto esika nyonso tu ozali edi 003 elobi boye lwa ya mboka ozali na ndako ozali na boutique to mpe magasin ozali na lopango ozali koteka na esika songolo to mpakala yeba kotia bopeto 10 mètres ya défensif ozala tu esika na yo ezala assaini par yo moko tokuti bosoto mbidonkele lete kokanga yo le ministre national Yewana ah oui le coordonnateur provincial ya Kinshasa Bopeto Mutu andimi kozwa salite ya ville ya Kinshasa responsabilité na yango cordon mais c'est propre Yewana Germain Pundu Bombanza Yewana elongo na son excellence tata ministre ya tourisme Yves Mbukulu Yewana merci beaucoup. Nous voyons ici la 7e journée de Kinshasa Bopeto. Quelles sont vos motivations? Je pense que le programme Kinshasa Bopeto, c'est un programme lancé par son excellence monsieur le gouverneur sous la vision du chef de l'État qui était le premier à être motivé à accompagner la ville de Kinshasa dans ce vaste programme parce que c'est un programme qui va même au-delà de la propreté, c'est un programme qui va, il faut que je le dise, à l'honneur. Vous savez, la ville de Kinshasa était dans le temps appelée Kin la plus belle. Mais depuis un certain temps, nous avons changé
d'attributs, nous sommes devenus kin la poubelle. Et je crois que le gouverneur étant responsable numéro 1 de cette ville-province, il avait compris qu'il fallait lancer le go d'une campagne qui devra ramener la ville de Kinshasa dans sa beauté. Voilà pourquoi moi également j'ai été sensibilisé par le coordonnateur du programme Kinshasa Bopeto afin que je puisse accompagner mes frères de Lingwala, je suis un natif de Lingwala, et que nous puissions rendre notre commune propre. Et si cela est fait dans toutes les autres communes, je pense que toute la ville de Kinshasa sera une ville propre. Vous venez de le dire, c'est une affaire de tous, Kinshasa Bopeto. Est-ce que nous pouvons espérer que prochainement, parce qu'on sait que les salons c'est chaque samedi, le ministre en tant que natif de Lingwala sera toujours sur place? Je viens de le rassurer à monsieur le bourgmestre adjoint que je vais accompagner ma commune chaque week-end. Je serai sur le terrain pour faire ce travail de salubrité afin que ma commune soit la commune la plus propre de la ville. Un message à votre base de Lingwala par rapport à Kinshasa Bopeto. Le message que je vais adresser à tous les compatriotes de Lingwala, nous devons nous lever. Ce n'est pas une affaire du chef de l'État seul, ce n'est pas une affaire du gouverneur seul, ce n'est pas une affaire du coordonnateur seul, mais c'est l'affaire de nous tous. Je lance cette sensibilisation afin que tout un chacun de nous soit conscient. Si nous avons une ville sale, c'est que nous sommes sales. Donc, comme Kinshasa est réputée la ville de propre, je crois que nous devons également travailler pour que notre ville soit très propre. En résumé, oui, lelo, moi, tozali na mo lelo ezali pour accompagner le programme Oyo, il y a papa Mokonzi à ville à Kinshasa, le gouverneur, a lancé. Il y a un coordonnateur Oyo, depuis un certain moment, j'allais sensibiliser. Nous sommes tous allés à la carte Kinshasa pour être rendre ville la mission propre. Tout le monde qui papa Mokonzi Mboka, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a lancé qui premier cours. Il y a un programme Kinshasa Bopeto. Il y a un wana. Biso nyonso tozali bana Kinshasa bakilo na solo. Bana ya Lingwala. Et c'est rien na biso to se mettre ensemble parce que charge o ezali ya gouverneur yemoroté, ezali ya coordonnateur yemoroté, to ya Raskin kaka. Charge o ezali ya biso nyonso bana Kinshasa. Soki Bopeto ezali te na ville ya Kinshasa, c'est que biso peto za peto te. Na yango wana, longola king ezali ville ya bato ya Bopeto. Na sengi na mwana Lingwala nyonso, na mwana Kinshasa nyonso, chaque samedi azwa Congo na ye, azwa pau na ye, 10 mètres na ye a assainir pour être topenga na babokono pene ya bandako na biso. Monsieur le coordonnateur, vous avez reçu le ministre. En peu de mots, qu'est-ce que vous pouvez dire? Qu'est-ce que vous pouvez dire? Bon, c'est un grand honneur pour la coordination Kinshasa Bopeto. Ça fait un bon bout de temps que nous sommes en contact avec son Excellence Monsieur le ministre du Tourisme Yves Boukoulou, qui est un avant-gardiste, parce qu'il pense Bopeto, il respire Bopeto, parce qu'il sait bien que le tourisme ne marche que dans des milieux assainis, dans des milieux verts, et là c'est son plus grand souci. Aujourd'hui, il nous a promis d'être là avec sa base, et nous le remercions. Le travail s'effectue très bien. Nous avons beaucoup de projets ensemble, notamment avec la journée nationale du tourisme qui aboutira à la journée mondiale du tourisme, où lui-même a décidé d'ériger plusieurs journées pour préparer la grande journée mondiale du tourisme qui s'inscrira au fait sous le label Bopeto. Là, c'est l'occasion aussi de remercier nos partenaires, Madame Suzanne de Gender Bopeto, qui est là au fait avec une bonne centaine de ses membres pour pouvoir continuer à nous accompagner, pour pouvoir accompagner le gouverneur, encourager l'initiative de son Excellence Monsieur le ministre, et nous demandons à toutes les notabilités, à tous ceux qui sont du gouvernement central d'emboîter le pas au ministre du Tourisme, parce que quand la population voit ces notables touchés à la cambouille, alors nous cassons avec la résistance au changement, parce que
Bopeto, c'est une question de changement de mentalité. Comme l'a si bien dit notre bien-aimé Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, qui est notre président de la République, il a dit à Bandal, et nous voulons bien que la population suive ces mots d'ordre-là. Changeons nos mentalités. La saleté ne vient pas toute seule. C'est nous qui jetons. Après, nous dépensons des millions pour ramasser. Voilà ce que je peux dire à ce stade. Merci. À Lingala, nous le autres. Na Lingala tokoloba boye topesi longonya na papa na biso ministre national ya tourisme papa Yves Mokulu oyo depuis moi ngonga moke alakisaki bolingo na ye pona bana Lingwala alakisaki bolingo ne pona bana Kinshasa na yango alobaki akokita ye moko na terrain akosimba salite na maboko poto petola wana ezali lelo mokolo monene oye alakisi nzela mpe na baninga na ye baministre mosusu baautorité minene ya niveau central bakita na babase na bango mpo basala mosala na biso nde eloko na boyi koloba lelo na Lingala. Namoni présence ya ba-ONG ya Lingwala baekwa okoloba nini mpona ba-ONG Gender tokoloba longonya na mama Suzanne baza koganga awa mwasi ya pembe oyo aza kosala mosala kitoko awa na Lingwala na association na ye ONG na ye Gender Bopeto et accompagnaka gouverneur Jean-Tini Ngobila partout. Ceux qui ont accompagné Jean-Tini Ngobila ont accompagné papa mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Topesi na mama Suzanne merci mingi pe a continuer kokoba kaka na misala oyo pe population ekozala na ye trop reconnaissant. Merci. Et bon, c'est pas moindre. Nous disons félicitations au ministre national du tourisme. Comme il a dit, comme le coordonnateur de Kinshasa Bopeto l'a dit, on ne peut rien faire du tourisme s'il y a de saleté. Donc on doit mettre la propreté là où on est. J'ai aimé comme le